ya mayele na vous avez donné la biso partout dans le monde escra de tout l'extra la émission la biso surtout dans les Poto, Canada, États-Unis, Amérique, France, Paris. Vous avez pour la biso na que on va dans l'États-Unis que pour la biso tout le cas nous va de mayele va de boanya oyo va mettre masolo ya pierre oyo va le makambo motuya. Merci na bino surtout de retard sans permission. Nazanga moko na plateau te comme titre za bongo na Ness à cause de présenter pièce mais tout côté na solo yango na musai na nzambe oyo ayebani mokili oyo alobaka Pierre ope ayebisaka biso makambo ba tusko batele na lelo ngana ye na biso na histoire lobela makambo oyo ezoleka na monde entier puis na moment oyo ya confinement azovivre ndenge nini et puis ezoleka depuis message nini oyo akopesa mpona mboka na biso Congo démocratique. Voilà na pesi les premiers années la pose on a vu sur les pages, vous allez partout dans le monde entier, merci. La confiance, tu peux filer tout pour ça, na émission, na émission, en tout cas, bien maman toujours tu peux pas, Inès Kumba, à pour Sanganalilo, pour nous posséder la vie, mais les actualités, il y a beaucoup de biso. Banza que nous tous soyez bien, sur les canaux, pour la biso qui sont préoccupés par la vie, la biso, la sociale, la biso, la vie chrétienne, la biso, la vie spirituelle. Pas le même match le litre il y a pas qu'on a mis dans un examen de tout na sima midini awatin sima wa ba. Voilà, merci bandeko balandi wana tokemba la moko na ndeko oto ya bina plateau de to mesa ko bakaka ndeko mona mboka parce que azali ka pembe ya mboka na biso elongo na yende to beta masolo mais mutuna na mito ko sala biso bien peut-être sur la plateau elongo na ye. Bonjour pasteur. Bonjour. Nana yebi déjà que pasteur Congo azala bon mais ezala bande ko mususu pe bazala na fuzu bazala mboka musika parce que émission oyo etrama presque monde entier tozana YouTube tozana internet no tozala ba page belé et sika ba émission na biso ya kenda zape ba donc bazala banda mboka ba okaka sango pe mungongo mais kombo esengeli yo moko menela na ndenge esengeli ndengo linga ba bengana azali Pierre Kasamba ba doso ba kanisa ko zande ko ya Jean-Marie Kasamba Zaka Kombo relation côté il y a Zaka Samba ayo Zaka Samba kana mais il y a Zaka Samba OK c'est que ça différent Kasamba parce que ça va tourner kinga tourner la biso so kazande ko ya Jean-Marie Kasamba mais ko mika bandeko o aza moluba o aza bo oza ye naibi tribu na été mais ngai nazali luba nazali luba et pas à luba Azaluba. Oui. Mais tout ça comme mon côté. Voilà, on a zabuto itali biso te. Mais que la tolo la sa bande ko ba tunisa kabiso souvent zambe kuna yebo nabo. Bon, mwana mboka Pierre. Na makambo quand même vous en a Kinshasa, ozo mona ndenge monde entier za ya ko bouger en tant que pasteur. Ezo sala ondenge. Oh mais en tant que mon dimi à Liloba, vous allez que ça. Bon, na sali mabe ko bien pasteur. C'est la monnaie de vieux yango. Nazali pe mondimi. Ah, vous appelez mondimi. Ya Liloba. Ya Liloba mais vous êtes pasteur. Ya ko nazali pasteur. Non non, bande ko balandi na moni papa azomela moi so i place wana. Ni umela na ko fongola biso. Na moni ko lobalanga pasteur o douter yango, o lobi oza mondimi. So na ngina yeba pourquoi doute wana ezali. Pasteur elingi koloba mobateli ya bapate. Que mais au batela la vie. Elingi koloba moto yo andimaka na yekolo. Bon yo batela pe ondimaka. Ouais, c'est ça. Vous en avez mis balé. Bravo. OK, mo bateli abenga mondimi. Papa Pierre mondimi. Bon, na makambo zoleka na mboka. Tomoni ba pasteur bele ko leka bandine bele lokola ko leka. Ko lo beza permission nzambe. Ezali ka Saint-Esprit. Ezali boyeza boy mais jusqu'alors toyoki papa Pierre a levé le côté. Je ne sais pas parce que ce qu'on a bien le il fallait ngeli kana émission la biso. O so lo baki ni message ni. Na bino batuna kangai na lo baka ke ezali chimie ya mabe ba chinois basalaka epai na objectif ya ko okitisa éveil ya bachinois mosusu basalaka révolution de la Chine
wana na bomoto bien esprit wana eza na bomoto na okanisi ou bien molimo mosantu po mikolo ezaka molimo mosantu atangaki témoignage euti na Chine otangaki témoignage euti na Chine témoignage natangaki eleki déjà 600 ans moko sikoyo président américain aye koconfirme yango kaka ndenge nalobaki yango ezali eloko esalamaki na laboratoire ya chinois alors bayebaki malamu te entre deux choses bayebaki kogere yango malamu te eloko wana basalaki alors bazalaki na makasi ya kotelemisa yango te na ville wana nde esaliki epanzana ou bien bapanzi yango na intention yango bayebaki ke kosala boye batiki yango eserependre na mokili mobimba donc asi nalobaki yango euti nango na nzambe te euti na satan kolongola mayele mabe ya homme de science oyo basalaki ke bato bakufa ebele parce que bato baleki mingi euti na nzambe te Inès Ntomba avo je sais pas parce que déjà bapaster mosusu balobi ke euti na nzambe. En tout cas, pasteur, merci pour répondre à biso scientifiquement. Nalingaki eza vraiment na chaos. Basa na nzambe misu babimi balobi eza basigne des temps de la fin. Misu balobi eza frappe ya nzambe. Alors en tant que pasteur, message nini otoki ko comprendre derrière ça. Il y a ceux des frappe ya nzambe ou eza ka mayele mabende ngolobi que ceux qui eza mayele ya ba chinois ya mabe pour na exterminer une grande partie ya ezali nazali koprécise bien ezali mayele mabe ya bachinois nde basalaki yango ezalaki mayele mabe mpona nini parceke basalaki yango mpo baboma bato baye kopesa nkombo ya lokuta ya coronavirus me bango nde basalaki virus na laboratoire alors ezali bapasteur mingi bazobaki coronavirus wana eza na kati ya bible bilembo tozomona pendant période coronavirus c'est-à-dire virus euti na corona c'est-à-dire pangolin eza na bible batunaka ngai na émission ya liboso na antena yango ezalaki nano na Chine natangaki kaka na makomi oyo ezali kopekisa banyema ya kolia na banyema oyo peuple ya nzambe epai kolia pangolin mpe ezali na kati ya banyema oyo esengeli te bato balia me bandeko na biso ya bakongo baliaka yango nga nalingi nakoze bagabone baliaka mingi na congo brazzaville nano esala eloko te épidémie te ezali nde animaux ezali impur eza lokola cochon olo apekisi kolia yango na baaigle na banyama mosusu mais nano esala boye te na baye baliaka yango apekisi mpe kolia nyoka mais na bandondoa baliaka nyoka na congo brazzaville baliaka nyoka nano épidémie ebima te oyo alei nyoka akozwaka bagale tout ça mais ezali nano esala boye te oyo ezali nde art ezali monduki ya chimie basali yango na bachimiste. C'est que ça contagieuse. Pardon? C'est que ça contagieuse. Ils ont des poissons. Mais poison contaminate, poison et oui, pas pesa on dépose yango. Mais ça contagieux, j'espère. Nathan le mbutu tomona ki poison a bazo pesa na ko pesa na bota na monoko pesa na bota na boko pesa yo pakoli yango bozali côte à côte bozali contaminé. Ils ont des poissons. Ah d'accord. Mais ce que eloko moko compliqué bana nzambe parce que vous les pasteurs donc
bandimi so bakake basai na nzambe baza le loba mon côté je ne sais pas ce qu'on nzambe wana azana ndambo alobelaka na ndambo alobelaka exactement ndenge moko na makambo ya politike bapoliticien mosusu baza bato ya solo bapoliticien mosusu baza nde bandoki c'est que basana nzambe so baza bandoki bazo bakeze ute pa nzambe mais bien sûr na makambo ya nzambe nde kuna bandoki batondi ebele ikomata bangomba parce que c'est que ozali contre yango nazali contre parce que wana ezali nde bazosala parade lokola le 30 juin bamilitaire basala défilé moni yo baparacommando bazosala démonstration wana ezali badémonstration ya bamotabo bato wana mais tomona mpe na nsima ya kobondela na ye mpe ayebike nzambe mpe ayebisaka esili mais est ce que esili est ce que esili baka ezali kocontinue donc eza masano ya ba bazali bafaux prophète bazali ebele parce que liloba na nzambe oyo epromettre elekaki na pole ezali ke basakoli ya lokuta na suka bakobima ebele bango wana tozomona nga naza prophète signe ya liboso ezotalisaka bazali bafaux bazali bato ya lokuta bazali ensemble moko na moko azali na groupe na ye mpona koluka kaka moko mais soki basakoli bauti epai ya nkolo efo bazala lokola baapotre bazalaka elongo ozotambola mpe mais neti mondimi akoyeba nde nini ke basakoli oyo bauti epai na mokolo parce que bandimi baza wana mpona koyoka biso bapaster mene na ntango bapaster mwa kobenda na moko mwa oyo ya fo paster aleki afingi oyo alobi asali bosi ko ozomona te ke mbilika ezokota na bandimi ezalaka boye depuis lona ekozala ti ekosila te ti mokolo akozonga bitumba wana ya molimo ekosila te ebandaki na lona satan akomi opposant na nkolo entraîné mpe baange babwakaki bango na se mwana mboka pia oyebi ke maloba oyo bakozongisela mpe biyano na yango tokozonga soka na plateau oyo parce que bandeko bakolanda mpe bakotelemelani parce que basali na nzambe balobi ke nzambe moto asalaki mpe tozalaki mpe ata mwana mboka kofi ayembi nzambe aza na kanda voilà eza nini wana alingaki naloba oui satan nde asali yango sikoyo alobi na bana na ye omoni nzambe oyo ya bino ndenge asali omoni ndenge akomi kobete bino mais ezali nzambe te ezali satan mais mpona koyeba yango ifo koyeba yango oyo maladi ya boye ezali kobeta ezali kotouche ata bandimi euti na nzambe te nzambe soki alingi kobeta mokili na likambo ya boye fatina na mosakoli moko ya so alobi yango apesi mpe nzela mpona kokima yango tala ntango alingaki abeta mokili atindaki noa na mbula kaka atindi noa profetize alobi polele mbula ekobeta totonga masuwa ndenge nkolo ayebisi nzambe azalaka boye apesaka nano nzela ya grâce akobeta baméchant akoki kobeta bajuste te ata ntango alingaki atumba mokili ya sodome na gomore akitaki ye moko na nasi kolo akitaki na bange babali Genèse 18 asololi na prophète Abraham alobi toye mpo bakri bato baleli mingi mpona sodome na gomore tokei kuna mpo totumba yango Abraham atuni ye bongo okobeta na bato mabe na bato ya malamu alobi te soki nakuti kuna 100 personnes kama kaka moko ya bato ya juste nakotumba te Abraham alobi bongo soki okuti 50 alobi ata 50 soki bazali akotumba te akiti ti na 10 alobi soki nakuti 10 nakotumba te me bazalaka te kaka lot ye na libota mutu moko mwasi na ye bana na ye babale ya basi nde babikisamaki bange babale bakendeki babimisi na luye nzambe
kobeta na bana na ite avant nazongisa mikro epai nesi nazotuna motuna moko c'est-à-dire que oza d'accord na makambo ya mokonzi ya mboka oyo apesaki biso nouvelle te esengeli kosukola maboko olata gashne orespecte mpe distance ya 1 mètre j'espère que mwana mboka Pierre ozali quand même d'accord na président de la République nazali d'accord parce que nazali kosoutenir ye est ce que oyo alobi eza mabe kosukola maboko kozala propre kozala na désinfectant liboso kutu yango ye ya ngai nazanga nango na ndako basi na répéto désinfectation basi na obie mwasi na yo ngai nazali lokola nazali sina le micro naza na basi ebele baza na l'église s'est inclinée devant la pandémie du coronavirus. Non. Parce que le dit source n'est pas diabolique, mais aujourd'hui l'église est fermée. L'église est inclinée. Vous avez fermé les portes. Est-ce qu'il y a beaucoup de portes à mais les gens ne prient pas, c'est interdit. Mais oui, culte des alliés au Sangani. Culte des alliés interdits. L'église, il faut s'incliner devant Satan. Makambo, bakozi na bino, bakoloba. Pona bola mon abino na Romains au chapitre 15. Mongo, bakozi bali ezali périodique. Et cosina. Na kanisa etikali mikolo mike esila. Pasteur, vous fonctionnez comment? Parce que la culte des années ça a marqué. Oui. Attends, vous dîner devant pour s'incliner devant Mibeko, pour s'incliner devant l'Ilobanankolo. L'Ilobanankolo, le baki, l'Iboso, Bakonziba, le baki. Okotosa, Maye, Bakonzi, Bakoloba. Ce qui est l'épidémie diabolique est en place. Donc, une église, vous n'avez même pas fait des efforts, peut-être, mais évitez qu'on a relandé la église. Bien que l'église n'est pas possible. Ça fait quelques jours que on va autoriser l'église. Pour l'Assemblée nationale pour respecter les distances. Voilà, c'est ça. Non, mais avant l'Assemblée nationale, il y a la télévision qui a même bâti. Ça n'a pas battu, mais quand on a dit que l'Assemblée nationale, elle n'est pas fait ça payer pour l'Assemblée. Parce que dans l'église, vous avez un bon idée, vous avez un bon alors, ce qui est bakanisi que tous en amont, dans le bataille à côté, mais alors, Batika, Balobake, Bisomoko, Tosomba Yango, tout désinfecté à l'Assemblée. Voilà, tout le pasteur Pierre, tout le monde a une conférence, dîme, offense. Les lots d'église, les autres samaritains. Je ne sais pas. Vous êtes parmi les bazali pour la M-Pesa, Orange Man, ça va te la tête, mais vous déclarez que vous avez dîme. Est-ce que c'est obligatoire? Pardon? Les Cambodgiens ont fait ça dîme en France. C'est obligatoire. Mais c'est comment tu vas ça la tête? Parce que mon mongo a ressemblé à Polo Kopesa et Mayele ya Kosel. C'est comme ça d'accord, on a banni na yo ope balika ki basenga ke na M-Pesa na Orange Man. C'est grand na salia moto. Mais vous êtes d'accord na bango? Nous sommes d'accord na bango te au moninga na salia bango salia. Bon, c'est pas vous ngainde depuis na bandi kontima. Asenga kambomo te. Naibi ke soki nkolo abengi yo apesi yo musala. Na losambo oyo atikelaki biso alobaki tata lelo pesa biso lipa na biso ya mokolo oyo ekoki apesaka ngai. Non, mais moi na mboka pia c'est que en dehors ya makambo nzambe na makambo sala mais le moment ya confinement vous avez grandi nazali consacré fille mobimba natikaki classe natikaki mosala nazalaki na misala mibale natikaki yango natiki classe natikaki emploi nazalaki na salaire natiki mpona nayeba otiki nyonso bongo lelo so babengi mwana mboka pierre akomata mokonzi ya sena okende te nakokende
okende côté parce qu'il faut côté kuna non bakokende bakovote kuna bateyaka te bateyaka côté mpona bongo basalaka kuna eza politique eza politique kasi nakokende kuna nde na oyo loi nyonso ezali yango nakomi kuna na convaincre bango na makomi na lobi tozwa balwa ya biso euti na Rome ou bien euti na Allemagne tobwaka tozongela mibeko ya solo ya vie wana mokili okobeba parce que soki na loi oyo ozalaka nango mbala moko nkolo akoya epai na biso président asengaki na stade alobi nzambe yaka epai na biso na kongo ozala mokonzi boye te alors soki azali awa mokonzi akozala mokonzi na présidence akozala mokonzi na sénat akozala mokonzi na parlement akorenye na liloba na ye makambo ya lokuta kotiango pembeni. Mais dans l'Assemblée provinciale, tout ça, on a un pasteur posé pour. Un pasteur d'une église, il est un pasteur. Il y a un groupe de prière à Ebi, il y a un groupe de prière. Il a une grande église. Et ça, vous comptez ce qui est un colo à Bengi Moutite. À vous penser, c'est qu'il y a un pasteur Godin pour colo à Benga été. À Benga qui était? Non, Benga était. Mais ça, kolo soki ya bengi moto akotika ye na nzela te aza na nzela te aza na nzela oyo ya banda aza kose débrouiller ye moko aza kotema matei na ye moko akomaka makambo na mire wana ya pampama wana ezali iloba na nzambe iloba na nzambe eza na bible non mwana mboka Pierre wana c'est pas dur parce que awa mpe toye tokoti oza na nzela quand même kabinda yebi eza kabinda na komine ya Kinshasa oui mais comme ye eza na komine ya Banda mais naza kose débrouiller te mais nkolo oyo abengi nde yo nkolo abengi ngai oyo ozoyoka te ke abengi ngai natiki mosala lokola Matthieu oyo akomi bible atikaki mosala Jean atikaki mosala c'est terrible bongo ye oyo bozoloba atikaki mosala azocontinue kona la politique. Ah bon, pour la yo, ce que Azakolo a bengi yo, kotika musala nyonso. Bango baza ba aventurier. C'est vrai. Parce que le banza ba bondi 52 ans. Bible oyo ba komi yango na ba polygame. Boyete. Oui, ça somme. Hein? Bible oyo dilo banza ba yango. Zamba sakana malobo ni ba dete. Dilo bana yango boyete. Mais où tu es na Israël, boyete. Nana yebi Abraham te, nana yebi Israël. Parce que ba polygame. Yoka. Parce que ba polygame. Ye wana bozoloba. Ayi abondi sakafinga ka polygame. Ayebi ça. Donc la vraie parole c'est faux dans la carte polygamie. Dans le Bible était dans le Bible que Abraham oyo abota ki baye ba komi Bible oyo azaki polygame. Israël oyo asali mokanda oyo moninga ya Nzambe azaki polygame. Moto ya bundisaka. Mais moi na mboka pe ozomona te ozala ka yo moko. Ozomona te ozala ka yo moko. Parce que Abraham bazaki boni. Donc ba pasteur nyonso na Kongo wa baza banda parole. Yo nous na parole ko pasteur oyo azaki bibianga pasteur. Obi ko za la pasteur za kaka titre. Omonite toza na président wa aponami na ba élection to yebiye. Ba tout musu bazolo ba pe ya sa présidente. Sa présidente bango bazana oyo ba président. Soki mwana semi. Alors puis na za président. Na ndenge na epe. Et ça titre kaka ba toza ko mipesa. Mais président ya solo azali moko boete. Alors pour la côté et pe monter ya solo il faut dans le monde. Moko samba zakana mibale. Siko lelo oyo soki matunga nyonso oyo ba église kangani. Ba bi ke lelo to kende kaka na église ya mwana mboka Pierre. Est-ce que yo penza o kapende ko kamba ça mo bien. Soki nkolo atindi bango. Soki ezali nkolo akotinda bango. Akopesa ngai lopango ya munene azali Nzambe. Mwana mboka na makambo ezoleka na mboka na soso ozala Kinshasa ezape ba actualité ezoleka. Tokaki mikolomi baleo ya lobe eleki bauti kobwaka ndeko moninga na o pasteur marke ondima ete bauti kotala baninga nanga bazali awa zinga na me Pascal Mukunevek asa moninga ngati mais azam sai na nzambe kola yo oui kasi wana famille lokola ba poyi lokola eza ba groupe de prière moto na moto aza président na moi groupe na ye
akosala oyo alingi akote oyo alingi moto akojuge aza te mais lelo kwa Satan comme kozwa peut-être place ya koko te ngai otuna ngai tozwi awa prophète Branham photo na ye nayebi te moto nzambe atindi nde wana nde bakote yo ozali nde na molongo wana ngai nazali nde motei nazali enseignant ya message ekosalema te likambo nini elati mboka nzambe aza na besoin te bapasteur basangana mpo bakoma fort bongo babondela wana ezali makanisi ya bato bible ezoloba na Jacques chapitre 5 Eliya mosakoli moko ye moko abondelaki moko lolo ekangamaki pendant 3 ans et demi mbula ebetaka te ye moko aye Branham mais totikali na message wana période nini lelo nde boya kokanisaki maladi ezalaka kaka efrapaka bonte ekangi église ekangi misala nyonso epuis ekonomi yango te bouge maladi yango nde ekangi baeglise te bakonzi nde balobi ke église efungwama te kasi balobi église efungwama te par rapport ya maladi eza na mboka kasi eza kotrouble église te est-ce que beaucoup tinga ya on a troublé mais ça vous a troublé que la même église dans des métiers que les gens sont des équipes pour la moussane mais les cambo papa linga sana peut-être boyoki à côté toi bien alobini mais quand on va déjà se tomber cette idée alobi ke alinga sa l'alliance na monde entier wapi na Rome na ibisaka binote depuis longtemps que papa wana nde mokonzi ya mboka mobimba ya mokili ye nde Satan sikoyo na Daniel oui kasi ezali nde titre mais esprit wana nani ayebisi eke yo oza na bokonzi ya mokili mobimba bengisa bato nyonso ya mokili oya kosala na bango alliance alingi asala mariage na mokili mobimba achange système éducatif oyebi ezali nini wana séduction yango wana eleki virus oyo ya bachino parce que wana eza komema baepense bakoadere kuna na enfer mais kote wana bato baza na biso te bazotala kaka na virus oyo biso lokola toza na boyebi prophète ya solo ayaki toza koméprise virus oyo nga nasokolaka mboko tout le temps nazalaka propre tout le temps avant maladie eya après mpe nakozala kaka propre nazalaka propre epai na ngai nateyaka propriété tous les jours ezali très bien mais likambo ya papa wana nde enfer elakamaki mpe na Daniel 9 verset 27 ntango dictateur mondial akoya ya suka akoluka asala alliance na bayike ye moko alobi j'appelle beaucoup de gens apesi na date en tant que qui le 14 mai 14 mai. Et quoi pour bouleverser pardon? Pour bouleverser mon monde. Kasi comment là? Tango prophétie et kokokisama. Papa ça dictateur monene koleka ba dictateur militaire. Akoboma ba pebele. Sauf que boye kozonga ndenga le bike essayer toza na village commun. Bino nyonso toza na village na biso comme oyo akomeka koboya likambo na koza la persécuté. Ndenge basalaka persécution liboso wana mboka pia efo nini osalaka pote ebande ko oyo yo ignore wana bazongo ya nzela nzambe naza ko ignore bango te nazali ko méconnaître bango efo nini nayebi ke kasi nateyaka est-ce que vous avez peta ya kokende kobeta koko sola pena ye parce que oyebi ke moto oyo azalaka mosai na nzambe oyo asalaka abenda ame ya moto mosusu okende mpe koluka ye pote kasi mikro oyo ntango nateyaka oyekele ndenge bobembe kendeke ta monde eloko sikoyo ezalaka mpasi epa na bino yango wana
au moins na musa ina zo nzo kinde comme ça ne pas dire que ngambo yo sala za mabe ezala kate pourquoi ikambo lokola nini neti obike azali aza musa ina nzambe taza aventure asala kiloko te est-ce que courage bino koza na ngo kende mikolo eleki azali kokende kosala émission koloba contre biso, contre Abraham, contre David, contre la polygamie, azoloba, azoseka, azofuka. Biso pe babengi biso boya koloba. Tolobi tolakisi ke ye ayebi kutu Bible. Tolakisi. Sikoyo balobi boya kosala débat. Akimaki te. Nana ndaki akimaki te. Ngana kosala débat na bino se ngana koyamba yo na yambi pe na ni kode ko na plateau. Akimaka débat te. Kende kotuna na kotuna te parce que na kozwa bino na plateau na RTNC2 parce que na kotuna RTNC2 mon amboka ça veut dire na RTNC oui mais ngana ko benga na kosolola na ye na parce que pour le moment pona makambo ya confirmation que sili assisi dossier ata nango c'est ma bokoza bino ba na plateau RTNC2 dimanche matin ndeko pia ko ebiki ezaka na bato ba pasteur ebele ba lokola ko sa débat na yo ebele ba ba ko kimaka yo sala kina mwana ngai na bandi débat kala bino bokoli siko ngai nasali débat na basambo na babaruti na bango banso ezali na bato baza kosa respecte bayaka te mais RTNC liboso bachaîne ekoma ebele balandaki nde ngai RTNC na ntango ya Laurent Désiré Kabila yango moko ebengaki bapasteur banso banda na baprêtre ntina bagroupe de prière boya kosala débat na Pierre Kas na Thomas église mitive yango moko bino kozala masamba bamosusu bayaki bamosusu bayaka te image mpe tozali na yango toza na image moko nakozala na besoin ya chiffre na yo wana ezali tokoyamo na plateau na biso na chiffre ezali bafrère bapréparé bapesa oui bakopesa nga image parce que adisantuainesitumba tokoyamba mwana mboka pierre na plateau na biso ya jojali epai ya mini basi toza na plateau tokota mpe baimage peut tokozala bapaster mosusu on se prépare déjà pour l'invitation na DJ pas jeudi bayaka kaka baza na verset moko te bakozala bakose prépare mpe kandeko verset moko ou bien mais mibale tant que bana bawana bayeba oyo déjà basakimeli yo baza ebele oyo bayebi yango te. Pourquoi, pasteur, pourquoi comprendre si vraiment vous êtes dans le bon, il suffit de parler et les gens seront convaincus. Pas comprendre quand même. Mais oui, quand on a débat, pour que ça va convaincre. Oyo azali ya nkolo te baéchange quand ndenge osika akoki koyeba te akoki koyoka te mpona nini nkolo mpe alobi na bible na ye kotika pamba te moto aye lokola faux prophète aye po acontredire enseignement ya nzambe lakela ye mabe yango nasala yango nasala soki aye il faut azala tranquille soki asakani na liloba ya nkolo na lakeli ye mabe opasi mamona plateau pa émission ici mais tout oyo mwana mboka ngana kopanza plateau te parce que eza na bapasteur oyo batindi biso oyo bakosulisa na plateau na biso bapesi bino verset mbese tokozwa baverset te bino na bango ngai nakopesa bino verset na bango ezalaka mibale neti nini na Genèse 2:24 elobi nini l'homme quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme ye eswi à ses femmes ou à sa femme te ya bango balobi awa sa femme bamosusu mpe bateyaka na français mais kasi bayebi te ke kozala na sa femme elingi koloba te kozala monogame parce que motu soki azali na basi ya ye babale moko si azali sa femme non oyoki matematique parce que la Bible dit à sa femme yo changer moyo moko tie à ses femmes te bino nde bozochanger bolongoli sa ezali adjectif possessif bino botie pasteur Rosaire c'est débat pour non tokomi jena tokomoshite tokosongela pasteur parce que wana kozala en direct na plateau voilà mwana mboka pia tozala besoin kopesa biso message po
pour la mboka et puis pour la banzine na yo on va Rolanda émission et puis pour la poto parce que la minute au poto du boulot comme que le camoin de le moment consoler et puis à son âme mangwa ou autre chose comme ça nous de 10 heures na comme la Jacques comédien tu théâtre la combo ya mangwa ndenge wana oui babengaka papa Jacques awuti kotika biso lobi na 10 heures na maladi kaka ono lobi ezali produit chinois ya chinois nde awuti kotika moli una ipema na kimi na lingo pesa bana mboka te ba monde entier ba kolanda biso émission se gagner partout moi message moko boba esala bango bien na moment oyo ya confinement message oyo ezali koloye moko atindi mpona ntango ya suka na nzela na molakisi na nani prophète Branham sengeli baye nano bazwi yango te na bosolo baya bang balela mabe na bango lozwa libatisi na ngai na nkombo ya nkolo Yeshua Hamashiach po bazwa mpe bobatelami na nzela ya molimo mosantu bazala na kimia ata na periode oyo ya coronavirus bazala tranquille ezali fin du monde te biso tozali na secret na oyo etali fin du monde ekoya mais nkolo na fin du monde akosimba le soleil akosimba mpe sanza akosimba lizoto mikokweya na motuya akotumba matiti akokomisa mai bololo akosala grand tremblement de terre akokweyisa les villes des nations akodiviser ville ya Rome esika papa avandi bato ebele bakokufa ye alobaki na ndenge ya kambo lokola maladi oyo te oyo wana nano ekoki te mais liboso yango eya esengeli enlèvement ekende na likolo mpona mariage ya Christ Yeshua esalema soki eklise na ye emati na lola nsima nde ntango ekomi mpona Israel na katikati ya semaine wana nde malozi mabandi kokweya na se moto ekota mikolo ekotumba makambo ya minene nkolo alaki ekosalema na ntango oyo ezali nango fin du monde te. Voilà, merci. Pour la bande de quoi vous avez numéro nanga ya téléphone ezali 099 199 58 0 9 4 fois 1 9 9 5 8 numéro pour Dekonabino Pierre Casse Kassaba. Pour le moment, l'église est à Kinshasa, Tozali dans le monde entier. L'église est allée en Amérique, l'église est allée en France, l'église est allée en Afrique du Sud, partout au Kenya. Dans notre pays, l'église est allée dans chaque province. Voilà. Vous allez la Bandimi, la semence élue, semence royale d'Abraham. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Suisse. Bosenga na bino tokokisi yango bana Dallas na yebiki poto ekomi bololo mais kalater ozonga sukani bana Kinshasa bana Congo Brazzaville bana ba Congo bandundu Bujumbura Kasai Oriental Occidental Lomami partout all bolanda biso wana tozali pona bino et surtout tokotaka na bandalo sans permission tozalaki bongo na mwana mboka Pierre Casse oyo yebi bino nyonso ya ndimaka na ye mutu te et puis alobaka azawana mutu ya mwasi moko te azana basi na yebe na linga kaye parce que atanga aza hypocrite c'est ce que moi j'ai aimé à lui azana hypocrite vraiment yo za pasteur oyo ki numéro na ye okobenga pe obenga biso na numéro ba fichier na itando ike na yo to yebisa biso mokolo émission ekozala bongo tozala bongo na ina biba na okaba na bino bo ete sans que na pesa quand même moi le même pe msango oyo na famille ya papa Jacques oyo yebi na kumba mangwa o ndenge wana kozali kojouer na ngadiadia mpo bato ebele babosani azali kolatela biso baiki moko boye nini na nini atikaki biso bongo lobi na 10 heures na mboka ya France motema na ye epema na kimia famille na ye nzambe apesa mitema na bino kimia ti mokolo bokondami ya mowe ekosalama bozala mpenza na kimia bino nyonso nga na bino na ndeko Ines Ntumba soki nzambe azongi nano te
osala kaka na biso yango wana reclame bato oyo na bato na biso pote botalaka mpe bozwaka mayele mosusu